Alléluia. Nayebisi oke nalingi nayeba nde da nayebisaka oba nayebisaka oyo avant nalingi bolingo aleluya amen eba mankima te ko oyo manke oncle na nga toza na balabala po soki olingi na explike yo nde nazwelaka yo te okomona eh, kenzo wana okoma odeborde ozwilanga ndeni ozoloba yango na odeborde ozwilanga ndeni kenzo nazo na mawa na buli nalongola eh, chômage eh, nazo na mawa mapata nazo na mawa naye koluka bongo na susi ya bolingo nazwi yo ondo otuna te omona miso ya bato okobeta yo beta ngai na osimbelo mabanga ondima te na osimbelo mabanga mpo oyebi ngai oyebi kolakisi bizaleli eh bongo otuna ye te na ebanda ezalaki aleluya amen aleluya na ondima ngo te ondima ngo te ondima ngo te mais seke foke nzela na yo sikoyo obudenga bato batondi bango ta yo obudenga mais yo nde moto olingi batala peut-être nga nyonso osala kenzo yo nzambe na eloko nini asinga na kolinga mbali okwa te eloko ayo bondiko kenzo olika nyonso naloba nga na papa tokende tokende yo moto olinga ngo tianga litoi nga natanga litoi yo nalinga na nko sala oyo osala na bando rapele ba maloba banda koloba na nga yo ozobondela nga ozolakisaka bamaloba mwa sukali yo moto otyanga litoi na mawa wana naokeli mawa nakufeli bolingo naye nazwi yo nazwa mpo nalongola chômage nazwa te mpo ozala mwasi na nga tofandaka na yo namoni kozoniokwama na bolingo nazoloba na yo ebi ti ozoloba na okipo to mondenga na obango ete ebi ti wana otimbeli nga nini wana wana saka omakela yo namoni tokeluka tokeluka esika kaka nde nauti oyebisa bino papa naza na kanda makasi tokomi lettre mbala misato réponse te eloko te eh? yo buti mwana mobali po abebisaka bana bato mama na ngai eh? mwana yango ti akomi na deuxième licence classe ekatani likolo ya mwana na yo me akomeli lettre mbala misato oko répondre bato te omona bato kaka lokola loko akosakana so bosakana na bana bato mosusu oyo yanga basakanaka na ye te nga na mindondo nakokole yo ti na suka mama eh, mwana nani yo mwana na ngai kulenda ve ye na beyesaka na mono mingi moko tokorepondre tobanda ozela tobongama mama tokosala eloko te ke nde bino botina ye mokanda nde mbala moko mpe tondima o oh, mama oyo yanga bandimaka eh. eh, oyebi nga te mama oyo yanga mwana na ngai eh, mobala azamona classe mama asalaka te yo yo bisala mbala wana classe oh, azomona classe nini eh. mama aza na terrasse na ye hmm. ngai na ye tosangisi ide mama bambongo ebandaki kobunga kuna na banda ye opesi nde tobongisi terrasse tobakisi bamasanga tobakisi bakiti ye moko alobi na ngai mama soki ozwi zemi okoya kovanda awa sikoyo mama ozoloba bongo pwani ngai na ovanda kaka awa Kenzo omoni makambo oluki nga naza maa monoko mais oyo aleki yaya ata nga moko na namoni nde tozoloba tozokoyokana te yo mama chambre eza boye nga ata soki na monoko ya ye eleki mwa mwasi mama e chambre eza wapi yo garçon place eza te non mama mama ya ofanda na biso wapi na mwana otonga ndako mama bali ko botala ngai mama ndako eza te tokotala kasi tokotala non mama eza likambo koswana te akolala nanga mama na okota ndako eza te eza te Kenzo mama mama olobi mama nga na ye osunani oh. bamama baoya kolanda na nsima ekomi sengoomoni yo makambo na oyele eza moke ya ngai bapesi mwana mokumba oyo ya ngai naye kotikebende nga mpe naa na zemi ya kenzo mama yo kende nanu eh mampata yaka na boye nde eh, mampata balinga balinga te nga na kovanda ah, kota ngai aza na makambo wana mama kosimbela nzoto osimba nani kota oyo aza mwasi aya kokota mama mama nakobanke nayebisa yo omona mama nanga mindele mama mabe ndenge ozali ozangi edikatio apesa mwana mobali na niveau mwana akomi akosete basi mibale te na nyonso wana nde boye naza bote na nini wa mama tolingi mbongo oza mwasi moko ya obala na ndenge nini oyamba na koyamba nga na selo mama na selo mina mingi na famille na nini omona biso tokoma mpo na nini toya kotanda mesa mpo na yo obanda kolia bambongo na binga ndeni obanda kolia bambongo na nga ndeni nyonso bamengo nyonso bozela yango eza mpo na ngai oyo oloba nango oloba na nga nini nyonso oyo banda osala banda osala yango yango te fandaka nia kuna mama na nga mpo opianga kanda nalobandela libala na nyonso bosali ko nga na okepai te famille na nga bayebi ke naza bazoya kolanda ngai eloko te okota okota ah, na okota eh. soki na okangisa bino na polise nalobi bima kuna bima kuna nalobi bima nabima te nakovanda nakovanda mama omitusa mababa okokende kotika nga na mwana na yo okosati nani nakokende pai te. Ngai Bartimei. Boye nde bozwi bandoki na ndako c'est quoi? Bobombela nga tete na mona likambo ya grave ya boye non non c'est comme ça que tu me payes to mwa butu nazoloba na yo batela bana na bana lupango eza ya kopola voilà ce que tu oyo ekomeli non non namani oloba te zela okomona non non lelo na biso esili okomona lelo bokosaka na nga si ya niveau te bato oyo bakomona nga lelo Tige, na yo na yo makambo obomeli nga. Tige na yo. Même toi Tige, ma sœur cadette obomeli nga likambo oyo. Lelo nakoboma motu. Likambo abongisa likambo abongisa yango boye te. Yo na machette. Sikoyo makambo yo na kuluna. Tige na yo. Obi nini? Yo na kuluna. Lelo omona na kuluna lelo okomona kuluna. Lelo okomona kuluna Tige. Ma fille, la seule que j'ai. Mama, long, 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 long. La seule que j'ai dit, mwana moko naza ne ya mwasi. bapesa ye mokumba yo oyebi obombi na complicité na mwasi semeki na yo oya mabe tine na yo sor na nga jete intine na biso na yo okomona kosimba kosimba nga te botika nga lelo botika ngai lelo nakoboma botika ngai botika ngai yakoce zela obike mama osa leta azali malembe ya goce malembe ya goce oyebi ke leta azali Tika ko papa na nga telema na. Zala na kimia, ok? Telema. Yoka tanga. Ko papa. Yoka tanga. Leta azali. Tokenda. Bato. Tokenda. Tokenda papa na nga. Mama bokena mobali na nga wa. Bokena ye wapi? Oh, to to koti na. Ah, bokena busoba wana. Bokena. Tika ye, botika ye. Bokena. Bokena. Botika ye. Anabebanaka e, anapanzanaka. Yako pe baby, tokota. Tide! Nalobi, loba na bango babima. Lokola yo moto opekisika, yo loba na bango babima. Tide, 1. Tide, 2. Tide, 3. Lokola alingi te. Voilà, babima. Mpo na obwaka bango te mwana wana aza kaka mwana biso aza mwana nga mwasi na yo obala ye na mbongo ya gote kobosana yango te non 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 bobima na malembe boya bokende nano epai na ngai tofanda nano bozonga non na minute oyo quel malheur ya Gauthier eza ta moto moloba te se foyula oganga oganga quartier moma bayoka quartier moma bayoka aza mwana liboso bapesi zemi na mokili oyo. Tout sauf ça, tout sauf ça. Tout sauf ça, ma chérie. Limbisa nga papa, nakoti na mwana na mabe te Gauthier. Okosani pour les mères et pour les pires tolobaki Gauthier. Non non. Chérie limbisa ngai. Médication topesa tobanga bato ebele ya Gauthier. Mosu afukameli boye na mwana tobanga bato ebele. Kanda ngo ya yo eza ya ndenge nini? Voilà. C'est à cause de toi que tout ça s'est arrivé. Non, non, ozo souffrir mpo na mwana oyo mpo ozalaki inconscient, ozalaki incapable ya kotala mwana. Nalobi na yo, na tata mwasi, na mwana, pasi bakite. L'autre fois nalobaki nini? Kizengi akoti na ndako na nga zuba makambo. Yango balobaka ntango moto akizengi yeri moko mayele esalaka. Motu azongaka yeri moko normal. Nakotika libala na ngai. Tika ngai. Tika nsima ngai. Tika nsima ngai. Nyonso eza likolo. Likolo te. Likolo te. Eza likolo te. Ah, mama. Mama, tema kiti na nga. Ah! Ebele ba kiti yango vraiment etandami kaka oyo kaka nga na vandi awa. Naoloba no na malembe ozoyoka te. Oyebi ke kolo liputa wana lokola olati libaya ya bokilo na yo nga pe nalati libaya ya bokilo na ngai naza na kanda nanu yo ebongisi yo nga ebongisi nga te. Oza na posa nasilika? Tala kolinga te soki na raisonner mama na nga Mindoski na papa na nga Emany banda baya kotika nga baya kotala nga te. Longwa. Longwa, longwa sinon te na kotomboka. Allez telema. Telema kolinga te na sika telema. Eh yo alokwa mwana atekaka bitabe soki mbanda na yo wana bonbon kebe eh. Hum ya pasi eh. Eh yesu. Yaya. Nani yana? Eh. Ndeko na ngai kasi. Eh? Namoni eloko tokufela te. Oyinela nga nini? Nga aza na likambo no te. Eh? Mobali yango tokufela awa. Alingi na ye biso mibale te. Yo moko omona ngo tolala ne libanda. Ndeko na ngai. Eh? Tobomanela nini? Mobali yango alingi na ye biso mibale te. Yo omona ngo te toboti na biso monoto ake epa na bango. Na place toyinana boye. Eh? Oza no na raison. Hum, moyen te. Ndeti nga penza nazo kamwa. Kendzo wana aza makolo lokola tige allumette. Abangi ata ngai te Mampata mwana mindondo. Mama, ebongo nga mutu na bandaki kosalela ye ba depenses eh? Na niokwami boye po depa mwana mobali yana evanda ndenge evanda lelo na bar wana. Lelo nga pe nazwi deception ya boye. Mama, yo kutu osali ata effort. Sikoyo ti na vandi awa na omitala nga penza Mampata. Enfant cheri na bandaki ko konza ba locataire nionso ya lupangu na biso. Lelo Kendzo apesi nga mokumba eh! Sikoyo nde navanda na omituna Kendzo alali wapi? Mwana oyo oyo ya, ya solo wana oyo ayaka yaka ne apo eza ye te mutu baobima ne libanda oyo bazolala na ye Nzambe omona ye. Mwana ozoloba wapi? Bombo. Kasi ye wana ti. Eh! Mama, moni bombo wana kaka nde ozomona bombo. Soki na bino banda ko expliquer vie ya bonbon ekolia biso temps. Bonbon nga naye tozalaki lupangu moko te. Oh! Mama naye atikala veuve jeune fille. Yo Omoni olinga pena ba jeune nini mama. Bonbon bazo vanda pa na biso ti azo tambusa ba biloko wana pa akoma na mobali na tata mukolo. Oh! Na ndimi te Eric. Eric ye lokola atambulaka na ba zemi na poche. Zeke wenze yango okende heure nini? Heure ya wenze yango oyo. Kesombela ndunda ya 1500 mpo ya kolingo lia ndunda nte etali ye. Oyo osombela nga nini kilo ya mipanzi mpo ya kolingo lia ndunda te etali oza mwasi mbongo etikala osomba epice na ba biloko mike mike. Oyoka pena likambo loyo okita grave mama nayebi te eh. Zemi oyo ata nasali nini eh, physique ya ndenge nini mama ekotika kobima te eh, nani yango kilema tembela pamba Oza posa mwana nga aza na vitamine te abima ni couleur ya mwana na yo Eric. Mama oza mama moko ya zoba mama moko oza nde mona mama na zoba. Oui. Oza zoba ndenge oza wana. Oza zoba mama yo. Oza zoba. Oza mayele te yo. Oza mama zoba. Nga zoba. Oui. Zoba. Nga mama zoba. Mama ya kizengi. Nga zoba te. Oh mwana ndimisa ko alleluia amen. Na mama zoba te. Po na boti mwana lelo mwana wana tala ndenge asali bino. Asali batu nini? Na nde asali bino. Kasi yo nde oza mayele te oyebi kopesa mwana conseil te. Oyebi kopesa mwana conseil te. Bino nde kwa bana moko bokolaki na education malamu te. Poso bozali na education. Mbele bosele tupe nde boza te. Mama, kokende epai te. Moni yo, nakolakisa ke nasimbi yo mama. Nasimbi yo. Nasimbi ozoloba mabe. Tika, tika. Tika, tika ye te ah. Tika ye te. Alekisi. Abimi fulu tika, tika. Te makambo osali. Omoni. bouge te. Yango ezalaki ya bino mibale fo lobela na miso na ngai te. Tozala mobali kasi zala mobali. Beta lisusu. Il y a quelqu'un? Bonjour papa. Mon frère, c'est entre nous. On est famille, on est une famille. Et... toyelaki wana te okenda france france ebongisaka makambo te papa papa e boni bano te soki obota lelo okobota mwana okobeta motema na ye te okobota motema na ntango okobota papa na ngai oyo okangisi wana na parke aza moto ya miso yo moko oyebi ndenge miso ya mwana eza kotanga mai banda azwa javel papa vendredi oyo soki tokati bakabala moto avoka alobi eh, eh, bozongaka epa tata naza tata moboti lokola yo oza boboto papa nde okota na lupango na ngai nazwi oyo na likambo te oti motema na bango te okobota bana 5 motema moto mosusu motema moto motema papa ekokela biso mawa papa papa yo limbisa tosolola l'amiable ndenge baavoka balobi soki tosolola amiable te vendredi mwana ake makala On a déjà beaucoup parlé, toyoka réaction. Biso oza bata katoliki ndenge tokendaka na eglise. Bref, bwanya turumi ye tata nafukami na mikitisi. Mama telema, naboyi kosimba yo, telema kaka. Papa na nga na mikitisi liboso na yo. Papa telemisa mama. Yokela nga mawa papa mwana miso. Nga nakosimba ye te, yo moko telemisa telemisa. À cause de toi. Soki yo kaka olobi na ye maloba mibale misato. Nalingi naloba me atelema na yo nde telemisa. Merci. Bino bato bozwa na mwa ba possession mwa ba lupangu bokoma mwa bafutelaka pa na bino lokola ba bakanyama bandeko na biso ya ya tuyebaka bakanchenje soki banani bomoni ke na mboka oyo to na mokili oyo okozala na eloko me kozala kaka na besoin ya moto to ya eloko mosusu. Oui, oui, oui. Ah, papa, wana oza na raison. Mais mama yo ozokamwisa nga mpena yo mama elombe mama mindondo olukeli biso mindondo na kati ya lupango omoni ke na mboka oyo leta azali yo lelo ozofukamela nga nakomi clémentine papa Komi Clémentine hein? Bon, ok samba kuna ko makambo se komi na. Eh papa eh nakufa na tension nga mama. Papa yokela nga mawa. Yokela nga mwana ngo bozokanisa otali eta na ye. Moko il faut bino bakolo lupango bo comprendre que bozalaka na limite puis bozalaka na se ya mobeko. Yokela biso papa nazalaka na ye. Esili na oteya mibale susu naza na ye. Nakokende na bana wapi? Naza na bana ndenge nini? Papa na ngai. Oyebi très bien papa. Gauthier, Nzambe, ina ne vanda ofele. Ina ne vanda ofele. Papa na ngai vanda ofele, pimisa na ngai mwana ngai na parquet. Azokende vendredi na makala papa okotyanga wapi? Omoni ina ne ozopesa nga wana. Nakofuta bino yango comme ça bino boluka avocat bofuta ye. Nga na bino rendez-vous na parquet mpo na mboko l'etat azali mpe justice ezosala makambo. Bobonga. Mama. Bato ya mikuse baza te tina lobaki na yo bato baza milai te baza bato ya makambo mpenza ngai na kolongwa wa te eloko nini babongisaka na famille te eloko nini toza alingi te alingi te alingi na ye te soki ofanda wana tant mieux mais ngai nakei naza na barecherche mosusu moi je vais faire nakotikala boye te na supplie motu na niveau na ngai na mikiti na sebo oza faible namona mobali ya faible lokola yo te ndima e okobika ye Mais finalement Calme eza nini ko masasi ozomema nga esika nayebi te. Lata tozokende soki wapi ngai yo nalati tozokende tozokoma te okotika bababa nyonso to bandal tokoti tobimi tokokoma ah. tokokoma omona place ozokende zala calme nalembi na calme yango nalembi eh? okende kaka lemba soki okata nga soki kingo soki ndenge nini nayebi te nakendaka kaka ah. Tokomi awa. Tokita ezali awa, tokita ezali awa, tokomi. Ozolobaloba kaka tosi tokomi, kita. Ah. Toke. Nalobi ezali awa, tokota, où est le problème? Masasi kopesa nga kanda te. Nakota naye kosala nini awa? Hein? Bayisa na moto likambo ye kosala, nakota kaka nakota soki baye kokata nga kingo. Bokota te ou bien nini? Nakokota te. Nakota baye kokata nga kingo na yebeta likambo nakokotela wana te. Bayisa moto eloko ozoya kosala te. Nga nalobi ezali awa loko yo olandaki olinga oyeba soki eza nini mais lokola oyebi na olingi na kokota te tant pis. Tano ba masasi mosusu. Mawenge mais wombo avenue adresse oyo ngai napesaki yo na bafille oyo na bandeki kofile mwasi apa masasi awa yo mpe oyebaki awa oyebi awa mama nayebi eloo te ka ndenge yo ndenge nga mpe nayeli nayebi eloo te mama na makambo zela oyo nakokota boye te oyo koluka makambo awa donc bisika mwasi na ye masasi akosi ngai mwasi oyo alinga bala donc nga naya kondima ye alinga bala mwasi ya mibale awa Mawenge, za na maîtrise. Tosi tokangi pa masasi toyebi ke mwasi yango aza ah toyebi aza na maîtrise mama. Mama na ngai ata maîtrise ekozala zela. Zela na mzela na we. Sapato ekomi nga kilo zela na benga. Allô? Major Désiré. Major Désiré, eh, oui ngai mama Karine, mama Wenge. Papa na ngai naboyi likama ekoma. Ngai nabengi yo mpo na nayebisa yo naza awa kaka pembeni na yo. Na mbata awa na susi ata na mbata kaka pembeni na wombo 27 bis naza awa na bandal kaka pembeni na yo papa na ngai masasi mobali na ngai makambo asali ngai papa nde nazoyebisa nazokota na ndako mwasi na ye ya mibale amemi ngai te na kati ya lopango papa oyo ekoya eya naza koavertir yo oyo ekoya eya papa na wombo 27 nayebi te soki ngai nakobima mobimba to bango bakotika mobimba kaka nde nalobi papa merci papa merci nini yango olela nina olela ani obomi biso tokoboma yo yo toboma yako botika na biso na ngai obomi mutu biso toboma yo mama toboma yako toboma ye obenga mama yo kamba yo kamba kamba yo otika ye totika ye te abomi mutu toboma yo Jaguar. Oh, petit na ngai. Nini wana balabala boye? Petit na ngai. Kota na boye. Kota na boye petit na ngai. Petit na ngai. Ata yo moko petit na ngai. Oh, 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 ngai na baya na ngai. Hein? Nana moto esalaka malamu te. Ya nanga mampata ana prison. Ya babe lisusu. Moto apesi bino mwa kado. Ya bebe obengo noko. Yango nazolela. Ezanga nde na motema. Yango nazolela. Ebi eloko ya na bino asali ezalaka te. Asali nango peta. Po apesi Yana mokumba. Malembe kopesa nga kanda te ndenge obanda koya mpa na biso oyebisa nga non bokozwa mwana bokozwa mwana nzoka nde ezalaki makambo ya solo. Sikoyo nalobi ke nalebisa bino bandobenga izengi ti bandobenga izengi na yo omoni à partir ya lelo eza mbala suka otelemisa yango banda oloba na n'importe quoi ya na bino asibi conséquence oyo alukaki atosaka ntongo wana ngai apesaka mampata opesi ye mpenza tokokani oza liboma yo nde afu yo nde afu yango moninga eh? papa na nga asali bien mpo akangisi ya na bino parce que mambo azalaka asali ezalaka te ya na bino abomi motu kuna yango wana peine wana fa subir bango mibale na, na prison omoni omoni yo omoni yo etikali yo bakoteka lupango wana bozela bakobotola bino lupango wana kala mingi te nyonso monanga ntina na moa mutu singa pesa mutu booma yo pesa o obiakane Petia. Mama. Kende na simo bakisela nga bato. Mama jana simo bwaka mai. Napekisa ngo sono oloba no discuter na ngai. Sala noki. Eh. Manono eh. Manono sosi sobongisa bakiti. Eh, nakomi presque na suka déjà. Ok, merci. Ngai azali na mosala makasi na ndako. Ah, omonani te? Mosala te. Okay. namoni epeta a te manono natindi ye na nsima ake obakisa bakiti mpo namoni oyo eza mokie eh. me bersi yo oke kofandi faluka moto bamesa umemuke kutanda kuna mama nono atindi peta na nsima ke kozwa bakiti nayebi koyebika na bamesa mama ya kozwa mpe ventilateur otyela bapaya bakoya mpo otiki yango apo na nini nazoya yo mpo ndimi ozoya bapaya yango otyela bango libanda ventilateur nini yango koyebisa mama moyen nazala na bino ya milulu ya lelo eza te nakenda kolanda bawana mibale baza ya kokangama manono oza na motema bomama yaya bana mibale mobimba mobali nakoka ata koretire plainte mama na ngai mwana okei makala lokola je eh, mama na ngai mwasi moto akitisaka mobali yaya mais mami ndono eza problème te lokola oke parke ye mpe aza kuna na parke so bokutani bosolola kaka bazolinga te bayebi mwana akendeka makala ta yo moko mpenza eh? okobanda kolelalela buti wapi ndenge ozoloba butu mobimba olali ta tokende koloba awa tokozwa solution te ezali eh, babimisa ta ya mobali mpo tozaka bokilo na bino mwana ye wana aza na zemi ata yo moko eyesa mpe biso mpasi me mpo na ka ya bana yo mibale wana eza mpasi surtout na oma mpata abomi mutu toyepa babi alingi mwana wana aza mineur aza na 17 ans eza ka ya viol aza na 17 ans na akokisi 18 ans akokisa 17 ans ça veut dire balobaki kuna na parquet bango mon papa balobaki akokisa mama kosala rappel ya ba 17 ans ba 18 ans awa pendant que na problème sérieux nayebi ozobela tokei butu bomolali ta oh, tokei wapi lopango ekomi na ngai ya bino bokomi konyokola ngai naloba naloba te mama odala ake kolanda bana toke kaka oh, tika ye te mama mama lelo bazwa kozwa facture te ya mwana ya libala nayebi mama oexplikaki nga kasi nakotika bana ngo nana alinga moko mama pondo yango nizotuta mais vaut mieux yo ozala otya ata mafuta na kati mama mama oza na motema bomama te bana mibale mama baza na kasho kaka ya kolamba pondo ya fete bolingo eza te yo mpe yaka tokende bolingo eza te yaka merci tika ye te mama tika ye kende kolia tika yango vanda kuna koloba nini na kasho oyokaka te atikala akolia na ye kuna oki koloba nini kuna na kasho ye boloba oyebi oyaka vrai chéri nosinga na napesa makila noyo wana oloba ne kota noko tatulo bamba te sikoyo kosepela eh, kota kota babina na camarade te kota nakisa bino bagesto nakisa bino bagesto kota eh, kota longa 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 tikoke kuna bake basolo bake kongo bilobelo ozalaka nango upusa uzwi baninga baosala mosala ati 10 bovandi kaka bozwa kaka yaka kolia bodendadenda encore bino bamama bidendadenda awa yo ozotuta eza mabe ntango baninga balambaka yo oliaka te oh, lati oh. kasi lamba biso mpe tolia ti eza nini yango yo lati ye. Yango fete yango obomela nzoto eza ya nani? Yaya, biso obanga biso toza ba international ya Kinshasa te international, c'est-à-dire toza câble tokoyeba secret soki eza nani. Ya solo. Eh. Non mona fete yango eza ya yaya oyo to ya leki. Non comprendre te yaya eh, leki azalaka na mobali na tata mobimba. oh, tata. Ah, wana aza mpe maria oyo balende. C'est que eza C'est siri yaya. yaya. Ya kobanga te biso toza ba fille moko anayindaka anapelaka toza awa ti. Oh, lelo nga nakobima te lelo nakobima te mosala makolo nakosala yango te lelo. Azali koya mwana Nzambe, azali koya makolo ezala nzela. Bato bayoka olingaki yango Mais ata yo moko. Omoni. Nono ozokisaka soni na kati ya lopango bato. Olingaki yoka soni mpo nayebisa yango bosani. Il est écrit la louange et l'adoration brisent les chaînes. Ekomama loyembo adore Nzambe mpe kokumisa ye yango ebukaka bachaine. Est-ce que moi j'étais insulté? Moi j'ai demandé chapiteau. Chapiteau est là. Oloba nini wana oyoka to oloba nini? Mais j'ai demandé chapiteau si elle est là. Chapiteau. Tu connais pas chapiteau? Mifi eh. Mifi. Eh, yo tala moto outi Quel mutu? Quel mutu? Je suis pas Ouara. Je suis congolais. Attention de toi. Papa, attention. Omona bino mbali bo bampaka bozela kuna nga te na elengi na nga te emasala mibale makambo mosusu olobaka mpenza opesa bato kanda ominga songisongi mwa makambo se lopela azosala yo ozomona yango bien lopela akoma okende Non bonbon, napesi ye 100 dollars te ke atya dime, mais napesi ye 100 dollars mpo na prete. Nayebi te soki okomprendre nga. Prophète. Bokanga moto alia na mai. Osaka masasi nayebi ke lelo okoyeba lokola oluki ngai. Papa, boye na moi boye ndeni papa bazolamba te. Oh, mama ezalaki likambo ya feti ya monene te mama ezalaki ntina balamba mpe ezalaki te nalobaki nakoya kaka kozwa facture na bino ezalaki tokutana kaka famille ya moke moke tozwa facture mama likambo ya kozwa facture babengaka bato ebele te Ah papa, me baliaka kaka papa toyambe babokilo ataka mwa moke bobo kolia te papa. Eza respect te. Biso toza bakongo toza bato ya bandundu papa. Eh, mama jude abengaki alobi na nga ke azali déjà sur place siko leki ne kutu aza na libanda atelemi wana sikoyo donc nazokamwa ke nano akomi te. Te akomaki banda kala papa bafandi kuna na ndako na Ah. na mwasi. Ah, ok. Donc mama bomona bomitungisa te mpo na likambo ya kolala hein? Yo fanda. Allez, frappe là. Bofanda. Mama Odala, sikoyo tosane toservi bango eloko ya omela te. Problème te mama, yo moto ozwi makasi wana tele makasi. Masango otiaki na kati? Nati nayebi te nyonso kasi berse abandaki kodindisa kuna na kati nayebi te soki goni natie. Mama comme yo ozwi courage natelemaka koke kotala kasi oservir bango. Telemaka mama. Masasi loko obandi likambo yango oyeba kosilisa yango. Oyebi ofandi ngai nabukani maboko to makolo. Donc ah, ah, na comprendre. Oye nde mpo officialize libala na yo. Ngai na ndima mwasi ya liboso mwasi ya mibale. Masasi omitunaki te eh? Oyebi nga mpe bien. Ya lelo ko nasi nabengi commandant Désiré ye nde oya kosilisa likambo yango. Omoni mbongo wana tolobaka pour le meilleur et pour le pire. Tolobaka te ke na pire oyo to likambo oyo ozwa mwasi mosusu obalela na okoka likambo wana te masasi omikosi mpo lelo bana bakoli mpo lelo okomi mutu okomi lelo okende poto ozonga Kinshasa obana papa eza nini papa mama elingi koloba boye papa oyo bozobenga papa aza mobali na ngai. Mobali oyo abali ngai naza nano na age ya 15 ans. Te mama ekosimba te. Omoni ko? Tala ata kutu naza nano na mwana moke eh. Bana basi mibale na ya mobali moko na ya suka ya moke. Naza na posa moto abokolela ngai ye te mpo naza nano na makasi ngai oyo natelemi. Mama limbisa ko. Kimia nini nakozwa? Nakozwa kimia nini makambo bolingo bazwela yango kimia? Ekosimba te. Tala, boyebisa mwana na bino nayebi te akoti na kati ya ndako nini. Boyebisa ye soki aza mwasi ya tembe abima. Abima nga mwasi ya masasi nazali akoyeba ngai ndenge nasala. Kaka ndenge nalobi. Mama, boyebisa ye soki aza mwasi ya tembe aya awa lelo akoyeba ngai. C'est quoi? C'est quoi? Masasi oza eloko ya koloba te. Oza eloko ya koloba te kaka ndenge nalobi. Koloba te. Wenge wana liboma. Oza liboma. Pourquoi tu vas te mettre mal à l'aise? Pourquoi? C'est quoi ça? Nga na memi na memi bisiko na bi ni na osala. Na memi euh, sois calme. Olinga tu mal à l'aise pourquoi? Yo nani reine? Toye na yo awa alors euh, mama. Papa makambo nini papa na ngai tokomi komona lisusu bo. Euh, euh, bolimbisa mama aza mwasi na ngai. Parfois zuwa soki eleki niveau balobaka na français la surprise est un bon coup de fouet qu'on aurait donné aux imbéciles. Omoni soki zuwa eleki niveau parfois bato badebordaka nyonso eleki awa ye ayebi yango te nalingaki ezala surprise ye epai akutana nango kaka na yango bobenga bobenga jide tosola na eh? Babenga nani? Jide. Masasi, okomi kosa jide na biloko oyo. Buzoba na ozokotisa olingi okabola na bana ngai. Olingi okabola na bana ngai. Mama na ngai. Yo. Eh, wapi jide? Wapi jide? Zela mona mbanda na yo. Zela mona mbanda na yo. Zela mona mbanda na yo. Omoni eh, kaka nde tozokabwa na bino awa. Jide aso mwana ngai te. Zela mona mbanda na yo. Aza pembe, aza molayi. Ozoloba pe. Ozoloba pe osilisi. Olekisi, olekisi. Oyebi osilisi. Olekisi. Masasi zela. Mama Odala, makambo yango mpe eza boye ndenge nini? Mwana na ngai makambo yango nasoni lisusu na bato na quartier nakokamwa na papa yango makambo yango asali yango lisusu boye ndenge nini nzambe na comprendre yo complicité ata aza na bana te oyo kuta mwasi na omoni clair te obakisi lisusu jide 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 okoti buzoba tata na yo okoti buzoba tata na yo kosimba ngai te kopusana pembeni na ngai te nazoyebisa yo kopusana pembeni na mama zoba seka ngai te mpo naza mama zoba te seka ngai te moto liboma nakomi zoba na bino bozoseka okoti na buzoba tata na yo ejide eh, ale balembe tala mbanda na yo yeyo eh? eh, mama nini banda kuna tika yo osobunda osobunda tika kuna banda kuna oya kozwa kosi koswa nchengi nawe te Allez, ah. Tika nano. Ah, Jules, je peux Vas-y, papa. Allez, maintenant fini la récréation. olandaki olingaki komona mbanda na yo olingaki komona nyonso tosali à vrai dire ngai nakozwela yo mbanda te na age toza nango mwasi oyo omoni pusana mama azali mwasi oyo ngai naponeli mwana na ngai jude nalingi nde jude abala ye yango toye lelo uniquement mpo na kozwa facture ya libala Maman, euh, depuis nazalaki na poto ntina longwe poto naye kisasa eza papa na edwige makambo oyo tobaki yango très bien donc nayaki ki uniquement mpo na kobala papa ti azalaka na ye eza juste abandi kobongisa terrain mpo na ngai na ndenge na ye boye na ndenge tosala mambo ya dot comprend eza mambo ya koswana kutu te na mbanda na yo eloko moko te aza mwasi na nga obombeli nga likambo monene boye eh jide masasi Yo nzambe osoni. Kobenga nga te. Oke wapi? Zala wa. Mama, kimukala efutaka te. Depuis longtemps obandi kolanda vie na nga, kolanda nga, kosurveiller ngai. Tu es venu même ici, oya, oya même kotuna kombo na yo ozoba ebelema nyonso. Ti otindela ye na telefone, euh, okomeli ye, nakangi papa Masasi, fiancé yango avandaka place tel tel. Tu sais que c'est son travail, on t'a payé pour ça. Mais mosala mwana ngai pamba kitoko weka kimukala non kimukala osali efutaki yo donc merci beaucoup bon appétit lia oyo bapesi yo déjà eh. mais si ta vie continue comme ça mpona olandelaka kaka bato nsima nsima olandaka mpona vie ya bato oliaka mpona vie ya bato mais un jour okutana liwa ce n'est pas bien mpo na vie na yo ezala bolinga komona te place bazopesa fufu ovandeli fufu omona fumbwa te olinga komona makoso te oliaka kaka soki olie masolo ebimi masolo ebimi te te ifo olia kaka mobali na ngai olimbisa mosala. Kokende na yo te vanda bazolamba wa okolia lisusu. Mobali na ngai natindaki mpe po aboma ye te na ngai nayeba kaka likambo nini ezoleka. Ayebi kasi te ayebi ma avanda na ye avanda. Yango na mama koyokaka litoi moko te mama. Mama aza nango moko akosala nini akoyokela kaka moko kaka. Sikoyo mosala esili mama. Oye ko continue omemaki na sapato wa makasi eh. Omoni mwasi oyo aza mwasi ya mwana na nga Jide. Ye nde naponi pona akoma mwasi na ye mama bana na ye oyo bakoki kovoyage na ye ye. Likambo toyelaki ebunga biso te mama mwasi na yo ye yo mama bopesi biso facture esili toumela na biso mpe te nde nabaki fete ekozala te bato ebele te famille ya moke kaka jide okofanda wana comme ça mama na yo so amoni mbanda na ye sikoyo mama yaka kovanda yaka yaka nayamba nanu mwana ngai mama Limbisa ngai nayebaki te papa na bino abombelaki ngai. Limbisa ngai. Sikoyo wana osi obongisaki baboma ye? Masasi likambo esi eleki eleki te. Ça va, ça va, ça va. Bon. Bovanda, bovanda nazwela bino ata ya malili papa bomela. Papa vanda. Ata ya kobia papa bokende kaka boye nano no. Te tuzwa. Kenzo abomisa biso. Lokuta ye wana kuna na ngambo. Ah, toke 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 boye. Noko ye wana yeyo. Eh. Yeyo te noko. Noko yeyo tokei te noko. Ya Kenzo. Ya Kenzo. Mama ya bango akufi yango ezosala moto ekomi boye kenzo vanda pardon tokende toke mariso ata moto mosusu za moto mosusu Mami! Eh, bana kin bana poto taka kofanda pembe na mama elengi oyo wapi tozwi formation na théâtre tozwi formation na ballet akoti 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 me aye osukisa mwana nsuka e source intarissable liziba oyo ekauka te bolanda biso kaka na cnl news tv toza wana epai ya mamu mama aza kaka mama. Bana kin, bana poto bokosepela. Pièce oyo mama lopango. Ah, oyo ozanga ngo. Bakolo lopango bozanga te ba conseil ya solo. Oyo mama nyonso apesaka mwana na ye bozwa ngo kaka na pièce oyo bakolo lopango. Biso ah, biso oza na biso kaka bana mama Marie eh, likambo na mutu te. Eh, Nasepeli. Ndenge ezali ma Marie, ma Marie loba. Bana poto, bana kaka kini napesi bino babizu bambote ebele ngai oyo maa monoko nkombo na ngai ma marie me naozwe na maa monoko ntango ekoki naolambela bino mosaka nzombo na mosaka na ngai ngai talaka ndenge ezala elengi kala mingi te bozolia yango nakosala bino nakosala bino eloko ya kitoko gu ya elengi na pembeni ya mama mindondo talaka mama mindondo akotya combien sikoyo ekomi ntango na biso bama marie Bozela kala mingi te bolia mosaka na ngai hmm. ngai. Bercy eh, na na mwana moko ya Bercy yeyo yeyo. Merci mwana. Pesa toleka. Eh mingi ya koloba eza te babi une année mobimba préparation mpo mama hmm. donc somo botalaka bapièce bomona bercy ndenge ajoue donc bosepela boza desi te oyo mpena liziba oyo ekawukaka te jamais ekawuka tokotika kokawuka te esika mama aza balala nzala te talosa mafuta tolia Eh, naza na leki ya, ya 7e bagarre epa na ngai eh, leki ne propre donc abi yaya zwa leki wana abongisa ye akóma na niveau biso tokobi leki ya 7e bagarre dipine ye yo do apesela en tout cas bana ki bana poto nga na mwana mama mindondo mama mindondo nde aforme nga na danse donc soki oye na bale donc nakoloba ebele te donc botala kaka pièce kolo lopango nde tobeti yango Donc eh, bolanda vraiment ti na suka. Numéro na ngai eza 090 90 65 102. Ok. Ye wana baza ebele, baza ebele yaka plasma eh plasma mwana ngai azala ojue akoma ojue na kombo ya visa mais natali bien abeya te abeta plasma po palais tout na kin plasma eza meme na poto plasma ezali donc boconsome napesi bino mbote ya mingi ya trop Bana poto bana kin botala kao plasma hein bozua biloko tara mama mindondo moto akoki biso mindoski asala ya trop abimisi bana ta bomona mosala bomona bakolo lopango mosala ya kitoko bomona yango mingi aloba ya te bino mo bomona bosilisa ngo bino bokotonda mpe bokosilisa ngo mingi aloba eza te bomona bulu elengi yaya pesela mwa phrase ya moke oleka toza na nini te topesela phrase napesi merci mpo na parole naza na mingi ya koloba te me naza pembeni na mama mama azokoche nga na nyonso hmm. na danse na théâtre mais kol pangu ebeta deja bakol pangu ezobeta camille te osanti biloko ya kano ezoya merci ok mwana yaka ata mwana kimi ndako soki azongi epa mama mama ayambaka ye kaka naza mama nayambi yo kaka na obwaka yo wapi euh, euh, merci beaucoup merci beaucoup ya liboso nalingi alobaka ke bakangaka mopepe te Vraiment na temps oyo ndenge mama akomi na yango eza lokola mupepe mupepe soki ebeti jamais moko te akokanga mupepe et puis na moment oyo ndenge ezali nazopesa kaka ba fan ya mama nyonso to balingaka mama vraiment kaka ndenge bolingaka ye asaleli bino mpe mosala kitoko modele oyo bolingaka ampesi eloko nazoloba moke kaka ke bomeka baoyo mpe balingaka ye te bomeka kopesa ye mwa confiance je crois bozala desi te Eloko oyo mama asali oyo en plus ba fan ya mama eloko nazoloba nini talaka awa na kati ya Kinshasa chaîne lokola ke RTNC2 bapesa yo chance vraiment bino eza likambo koloba te boyebi chaîne wana awa na kati ya Kin epa biso eza chaîne nationale mais eloko nazoloba kaka ke pièce oyo bakolo lopango bokosentir vraiment bakolo lopango ke oui bakolo lopango balobeli nini na kati na yango vraiment eloko nalobi kaka napesi kaka numero na ngai 082 euh, 45 56 975 ok mingi ya kolobela te mamu mosala osengai ngai nasala yango wana ozwi donc bafane na yo nyonso bakokota na site oyo baza deja kosepela tu vois quand soki basi mibale basangani faut ça attention hein. Bana basi mbale so basangani, oh basi batonga mboka te. Mais nga na Christelle totonga mboka. Tosangani ye aza mayele nga na mayele totonga mboka. Mingi pe parce que la fois passée tanga sala biso émission bato bozo benga bozo finga eza malamu te. So bon koti na émission bopesa biso ba encouragement. Même si ba remarque eza ya grave, bo continuer kopesa ba remarque au lieu ya kobengaka ye kofingaka ye esala propre penza te. Donc euh, biso toza wana pona bino. Merci. Ba principal eh. Eh, bana poto kaka nde tomesana koyebisa bino toujours euh, na so nasali badédicace te parce que tolanda mwa idéologie wana ya groupe salongo kobwakaka bwakaka bato esa mpe ya bien te donc euh, bino famille na ngai bandeko na ngai ntango na bino nakobwaka bino bosepela yango oyo à ma copine à ma petite sœur propre à ma copine Mami Mbengi eh wana motema na nga papi Mbengi ça c'est ma famille na bana nyonso namoni bana na, na, na WhatsApp ah mami nakolisi bana nayoki plaisir donc na na esengo kala te na kolia mbongo ya bana wana donc euh, papi Mavungu na mwasi ne ba gros bisous Léonie Johnson ma copine troupe boza koluka na fongola yanga moko ya ngoyo botya mayele na bino na troupe na nga po ekende liboso yo na mobali no papa Edie na Joseph Joseph eh, Ati Tessali, je ne sais pas bien parler l'anglais. Ah, ah, attends, euh, comment on dit Aïe, aïe, aïe bébé. Parce que na anglais, je parle bien français que l'anglais. Donc, euh, Joseph, je suis là. Wana eza l'Angleterre, bato sur la piste bambote wana motomètre, eh, Adrisha motomètre, eh yaya. Eh wana ya na ngai, wana mwa nzambe na ngai balobaka mwa demi dieu na biso ba comédien wana. Eh motomètre na mwasi ne maman Yvette, maman Yvette, ma grande sœur. Hum. Ya yo yango natindeli yo na Angleterre na Paris na mwana nga moko oyo mpe mwana ya mwana mpenza ya pon mwana nga moko Chancy Ndenga mm. mama na tena ya mwasi kitoko na mobali na ye fere ah, donc ba gros bisous ebele na mwana nga mama libala eza pasi yeba kobatela mobali na yo mobali mpe abatela bobokola bana na bino boza telema ebele ya Chantal Ndonga eh hey, ya Chantal ya Chantal Ndonga na Chine aza attaché ambassade na biso na Chine ya Chantal vraiment le nabelaki Ah yaya osepelisaki nga parce namonaki loboko no ntango nga nabelaki totyanaka mama mbongo tomemaka ma losambo ezalaki important mpo na nga osalaki yango mpo na nga yaya donc mosika me oza na susi na nga ya Chantal na bana nyonso na mobali naza pasteur monene na Chine na Beijing na Pekin napesi no ba gros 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 bisous eh, ya Sami mokili ya ntango nayesi yaya yaya naosala naotya libaya yaya alobi mindoski kozwa banzonzi ngeri te sala troupe na bana bayebana te okoprogrese ya Sami Musala yango oyo osungi nga trop ya na ngai donc lelo nayebi ke nazala na yaya moko ya theatre ata nabeli fièvre so nabengi na ozwa na mwasi ne Nadine ba gros bisous napesi bino ba bisous ebele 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 balandi nyonso tout ya eh, ya CL New TV bino nyonso bolanda biso ba remarque botindela biso ba remarque wana na nini tokozwa ekozala bien ekosala biso mpenza mwa mwa bien mpenza donc ekosala bien sia ndongala ah sia napesi yo ba gros bisous na Allemagne Andre Nsungu mokusa ya talo ya Rotterdam Bolelai lelai nasala eloko. Eh, j'ai une très chère copine. oyo nga na liga lokola nakufa aza na luxembourg aza parmi bamanager na biso aza na luxembourg nga moko nabengaka ye ewoko donc ye moko ayebi so nabengi ewogo aza camarade na ngai donc ye mpe azo soutenir tout na luxembourg mama ba gros bisous le dieu tout puissant va te bénir ma soeur na bana na ye anne jérémie baza ebele bana baza 4 donc oyo nakotanga kaka wana po toleka mwa mbangu mbangu bo soutenir ngai surtout basi ya poto nayebi ke na ba fan ebele na poto na bato ebele balinga nga par rapport ya éducation na nga nazwa surtout à ma famille propre e ya Noël ya Noël Taya ya Florie Taya grâce je t'ai vu na WhatsApp Jonathan j'ai vu ta fiancée donc je suis très content de vous ça c'est vraiment ma facile na nga mpenza wana na koloba ngo na kiyanzi oyo wa la bayame pa mais bayame kwa na mputu yaya bayame abomusini kwa na France donc yaya yango wana donc mpona kosala plaisir na yaya na nga oyo nalobi wana mpo c'est le grand boss là-bas na mwasi na ye mama na mwasi na ye mi José eh, mi amor epai ya Noël Tayai donc bato bakosoutenir nga eza bango na oza na liboso famille na nga mpenza biologique donc osaka nango baje mpenza te donc yaya na oyo mpenza nze mona kiyanzi donc nakoseka mpenza papa na biso na monte alongola yango te mpo nayebi so boyoki bokolela eh? e bakarenke mambo ya bwa mama yeyeyeyeye bakarenke mambo ya bwa mama yeyeyeyeye endor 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 mutiba mako akiala bakorta butop etoko babial badina lo yimindele bialo etoko bakar badia kukwele kukwele tolopa kukweli kukweli tolopa kukweli kukweli tolopa aya wana ya ya na ngai ya Florine nayebi kokoseka mais ça va nga mona tya nanu buya bayanzi liboso esala bien. Euh, Titi Kalou, le grand producteur. Hey, ya Titi, c'est le moment, hein, il faut me soutenir. Donc, na ba moment pasi, là, bino bozali na besoin na nga pe na salisa bino. Nga pe sola comme na besoin ba oya nga, ba oya nga baza Titi Kalou. Ba oya nga baza arme lourd, ba oya nga bazali euh, euh, ya yuyu ntsumbu. Ya yuyu musique. Donc, bosse belé, bosse belé ba producteur nyonso bazala na Château Rouge. Ma Pauline Madanga, eh voilà so na bosani mais respect maman. Opesaka biso mwa valeur na mboko toyaka na contraire mbongo ebele oleli kelembo obali oleli kelembo otongi bar donc wana ma tondima ko mama Pauline na mobali ne papa Thomas na bana na ye ba gros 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 bisous boza ebele ebele na ko citer tout le monde te mpo na journal lelo bozwa nanu wana na pièce oyo ezoya lisusu tokotya ndambu ndambu comme ça boleka chief ya opesi Voilà, merci maman. Merci. Euh, souci vraiment eza makasi avant napesa ba dédicace. Souci eza makasi botala nanu pièce. Po ba leçon oyo eza kuna moto akozala désespéré, moto akozala na se ndenge balobaka Nzambe atombolaka. Nako livrer secret ya pièce te bino mo botala ti na suka botala ndenge to jouer eza pe important tango botalaka biso bosalaka biso signe ya koloba na biso ndenge nini to jouer ndenge nini totamboli soki tosalaki bien te bobenga biso bo corriger biso bosala biso ba reproche na ba remarque mpo to évoluer souci makasi mpenza ezali tomata to évoluer tokóma na niveau oyo bino bozolinga tokóma mais en tout cas nazopesa bambote ebele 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 na papa soki lelo bato baomona nga boye na écran bato bakobenga nga na poto eza mpona arme lourde c'est-à-dire que ozwi motu mpena na se omatisi ye okomisi ye donc ali naokoma oyo ye azolinga alingaki nakoma mpe papa je te rassure ke naokoma naokoma mpo deja oza utilize ngai ya trop naokoma na rassure mpena naokoma nalobi merci merci ebele na mavero mbiya napesi bambote napesi mbote na kode kombo alanga donc napesi bambote les mama d'amour Judith la fabuleuse de l'étoile napesi yo mbote napesi mbote na Lydia Wechi napesi mbote na Jolie Likwelele Likwelele Jolie babengaka ye DMK c'est-à-dire Dorea Masengei de Kasongo ma fille à Paris napesi bambote ebele napesi mbote na Chancel Mbemba c'est que ntango azalaka wana le demi dieu tomona mna tranquille équipe ya tranquille le pays est tranquille mpo Chancel Mbemba a na terrain donc na leli Chancel Mbemba demi dieu na obakisa tranquille mpo ozalaki na terrain napesi mbote na roi de coup franc Paul José Mpoku plaisir osalaki biso na mboka oyo Dieu merci mbokani merci ebele ebele donc biso to soutenir bino ezalaka kaka bongo vraiment napesi mbote napesi mpe merci na kolo site oyo Chancel Mamu bo soutenir ye eh, Christelle Mamu bo soutenir ye botala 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 ekozala bien eh, nasukisi nakoloba kaka ke voilà ah ya titikalu lisolo oyo tobete na kimia ke mwana poto akimi na kini botuna titikalu botuna arme lourde mwana poto akima na kini voilà nasuki wana napesi bino bambote ebele nzambe azala na bino nzambe apambola misala na bino mais bosoutenir biso ezala bien makasi voilà merci Ouais, voilà, merci na batu tout balandi biso partout, bana poto, bana Luanda, bana partout partout. Napesi bino merci ndenge bolandi, bino bomoni niveau musala esalami, kenzo na bino yeyo. Na profiter napesa ba mbote na ba oyo ya ngai. Napesi Blandino Mari na Londres, veut dire que moi ça pembe kitoko, napesi ba mbote. Napesi Amelia Mulasi, Serge Mulasi, Kashala Mulasi, napesi bino ba mbote ebele. Nabosani te eh, Gisèle, Gisèle Zinga, babi yaya na Galliano, veut dire que ba mbote. Jeff Afromen Wish, wana bino ba masa na ngai na minute oyo ba jike, napesi bino ba mbote. Nabosani te Jolie Likwalele, Jolie Likwalele babi veut dire que makambo yango ebandi. Nabosani te Dorcas Étoile du ciel, wana ba oyo ya ngai. Fallon Tsompa, veut dire que mwana poto ya 6 heures, eh, bakosa yo te. Gloria Ziza, voilà. Na profiter pe napesa numéro ya téléphone oyo akozwa nga na minute oyo bureau aza te, nga moko de bureau, nga moko makambo tout. Plus 243 81 030 20 14, plus 243 81 030 20 14, veut dire que kozwa Eric Mulasi Kenzo. Soki oluki nga sur Facebook obeti Mulasi Eric, okomona nga. Nabakisa bakisa bato balingi mpe ebele. Ah Nzambe, na Brazzaville nabosa te. Mama na nga Sabina Mobondo babi veut dire que mère oyo asalaka mambo ya bien bien bien. Hmm, nabosani te Diogo Lionel na Brazzaville. Pardon na kati te. Nabosanaki kopesa kaka nambe. Eh, na kati ya eh, plus 243 998 12 58 48 bozwi nga mbala moko. Merci Moula. Diogo Lionel. Naoya Brazzaville nayebi ke mamba bien bongisa tututu wana mm, nani lisusu nani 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 nabosani babi Iget Kamanzi babi veut ke moto asangisaka ba comédien tout Iget Kamanzi eh, Armelou production père topesi yo bambote ebele mm, nani lisusu Titi Kalu Major Zolo Zolo bango tout artiste Glody Galliano Ah yaya souci yo oyebi kaka mais ba mbote ebele ebele bana tout ya bandalunga comité tout ya mangembo mwana bino ye bo soutenir nga na ba prière na ba nini c'est bon check check Eh, merci beaucoup vraiment eh, na bino nyonso tu oyo bolingaka biso vraiment oyo bolandaki filme bino vraiment mama bakolo lopangu filme oyo oyo eteyi vraiment bato ebele filme oyo vraiment oyo e remplacer mingi vraiment na mabota mosusu esali vraiment pasi mingi vraiment na mitema ya bino Cynthia Bombo oyo vraiment euh, na pembeni na nga wana namoni vie na nga moko nabengaka toujours mon vieux oyo asutenaka nga partout vraiment euh, na mosala oyo nasala ko ebeye bayebi vraiment mosala oyo nga nasalaka vraiment merci beaucoup na toko basile place ozali vraiment ya yo Cynthia Bombo yeyo Pourquoi pas nabosani mpe lisusu te na ye moko mama Solange Mindono ma mère à moi maman na banda na ye kala depuis vraiment nazala mwana moke na ti lelo vraiment nakomi boye vraiment merci beaucoup na ba onso to balingaka nde nasalela bango mosala Cynthia Bombo aza chroniqueur mpe plus en plus Cynthia Bombo asalaka mpe ba série télévisée vraiment nyonso wana vraiment aza kaka art oyo tosalaka vraiment nabosani te ye moko babike c'est de Gaulle papa na prefina vraiment pourquoi pas ye mo babiki hmm, nabosana vraiment te ye azalaka toujours mpe akozala toujours aleki bato nyonso césar ngadi mobosa moi vraiment papa asolaka bien mère babike mère na nga pati kawata ma mère à moi vraiment place ozali vraiment napesi yo ba gros bisous vraiment nabosani te famille ligodi na bino nyonso tout oyo bozali partout dans le monde Mado Ligodi, hein, Christian, place ozali na mobali na bambote ebele, Gode Ligodi, Patrick Ligodi, vraiment bino nyonso vraiment nalingaka bino mingi vraiment. Merci beaucoup na na président JD Ilua, vraiment place ozali vraiment napesi bambote ebele, président Muscador, président Kader, euh, bino nyonso vraiment Cynthia Bombo aza toujours pour na bino vraiment. Merci bino surtout na bosani te babi copine na nga. Babi ya nga ma diva nungi la diva nungi vraiment na bosani te mo babi Megane Megane Cynthia Bomboy babi musala toujours quand ezala dame Zolo eh, Matika Songo bino nyonso tout vraiment stema vraiment Cynthia Bomboy babi toujours musala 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 ba concert na nga nyonso tout mamu mpe ozali wana concert na nga napesi ba mbote ebele babi ke musala kitoko kaka na bwakelo ba fleur ebele ba fleur mamu ba fleur ba fleur vraiment Nzambe azala no vraiment numero na ngai ya telefone na nga ah, napesa te naopesa te bango soto bayebi Cynthia Bombo bayebi place nasalaka nayebi te eske eza permis otanga komba site nayebi te bino soto oyo bolingaka biso oyo bolingaka Cynthia Bombo boluka nga na 3w point RD Congo Info RD Congo Info César Ngadi babike site na ye yango wana ma place Cynthia Bombo asala mosala na place Cynthia Bombo alekisaka ba émission na ye makambo ebele eza wana bokotala mpe bosepela yango motu nyonso to aza mposa ozwa numero na nga aluka nga na RD Congo Info numero na nga eza kuna vraiment merci beaucoup nalingaka bino trop makasi vraiment mm. Eza actrice na bino Nono Malongi nazo participer na groupe La Source eh, ndenge napesaka baoyo ya ngai baoyo balingaka ngai na baoyo balingaka ngai mpe te na baoyo balingaka ngai naopesa bino bambote eh, mingi mingi vraiment nabandi na famille Kamba nabandi na ye moko prêtre Kati Kamba ye so babwaki ete lisumu na ye pa Sara Bikuma Golti Wadi Henrique Wadi bino nyonso bambote ebele copine na nga privé Nana Pita Olga Kibonge sans oublier ye pena babi ye so obwaki ete lisuma makasi Junior Kamba Kamba ya ba Junior autrement dit Bayano quoi eh na nga napesaka mbote bolanda biso tozoleka bientôt la tobanda na kin awa na rtncd bolanda mpe na site na biso epa mamo christelle nzamba bamama kua tosali mosala okomona tokosepela toza wana baremarque tokoaccepte mpo tokolisa lisusu mosala donc napesi bino bambote ebele. Nora Biteso, Seth Bello, Ange Maisha, grande sœur privée Nanou. Baya na nga napesi bino ba mbote ebele oyo petit na bino. Nasepeli vraiment trop. Ah, oyo ezali lati lati lopele anayindaka anapelaka bajete ndenge eza boye Taka ba fanatique na biso bomoka mosala nde tozosalela yango olati lopele ya amela ba comprime te oyo mpenza monene ya depuis ebanda c4 ebanda ekuta lati lopele ka ndenge lolenge bomoneli omoni naopesa leki na ngai na États-Unis Tatiana Tatiana Sankete motema Michel naopesa mbote peti na ngai tala kaka tobosani baya bazali baobose kaka koto ndenge ezali naoloba ba fanatique na ngai bomona mosala kaka ndenge ezali Nakosepela ba remarque na bino po bobengaka biso ça c'est bon. Nakopesa numero na nga 089 78 24 069 069 78 24 069. Hein? Anapesa dédicace. Eh, zela zela baolonga 089 78 24 069 yango wana numero na ngai moto aza na mposa kobenga nga mposa ba remarque abenga et ça c'est bon. Ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon, merci. Oyo bomoni oyo Gina Jaguar ye yo Jaguar Mayala, bomoni bino moko. Bomoni makambo totuki kosala. Eza nga te, eza nde mama Mindondo. Kasi yango eloko naloba na bino ba fanatique na ngai boyebaka yango ke Gina Jaguar ye yo. Ah, masa na ngai Rodi Zola na kati ya Koweït. Nalobi susu Chandra Balombe Arche de Noé talaka Jaguar yeyo. En tout cas vraiment nasengi mpena merci mingi vraiment mpe na félicité bato ya poto na oyo nyonso tu bazolanda biso na bandeko na biso ebele ebele mpena lipasa na ngai moko mundele na kati ya Russie talaka yo donc tala monaka lipasa na bango bazosala nazaka toujours ya yo a ah, bana kin napesi bino tu bambote na salue nanu bana na nga na nkombo ya jivedi mayala planel mayala gradi mayala wana mpena bana oyo mpena ke jaguar mayala mpena bimisi na kati ya mokili tala beauté en tout cas vraiment napesi bino nyonso tu mbote bebe joel na shaba mokonzi ya cabine ah edi bara Nzambe Paris foot. Numéro na nga ezali kaka plus 243 099 35 21 3 493. Bobenga na numéro wana bokozwa ngai. Merci. Eh, bana poto napesi bino mbote ya trop oyo artiste ya so plasma plasma ye bomoni ka plasma mingi oloba trop eza te bino moko bomoni mosala kaka tosali bomona mosala mosala mpenza ezali naza mingi oloba te napesi ya na nga pepe mutondo mutondo ya pepe motema tonton markis mbongo na kati ya londres ya yo yango tala leki ndenge osala mosala yaya yaya soutenir yaya kotika te Pepe Mutondo motema tonton Marcus Mbongo na kati ya Londres na peso mbote na bosani te masta na nga motema na nga Jolie Okito na Londres soki obosana nga nga na bosana yo te masta toza kaka tobunda mingi oloba trop eza te numero ya nga yango oyo plus 243 89 64 74 032 bobenga 89 64 74 032 bobenga so ba remarque ezali bopesa tala kaka o artiste ya no plasma bozwa biloko ya makasi. Merci beaucoup nalobaka ebele te. Seigneur, fais avec moi de grandes choses, afin que ceux qui me verront puissent te glorifier à mon sujet.